Kitona kisakidi Monovitangi malele Kitona kisakidi Monovita Monovita Monovitangi malele Monovita Monovita Monovitangi E bana Vitangi malele Kitona kisakidi E bana Vitangi malele Kitona kisakidi Monovita Monovita Monovitangi nalele Yaya Monovita Monovita Monovitangi nalele Bulu le bulu kungwila Ela badometigembola Bulu le bulu kungwila Ela badometigembola Yaya Monovita Monovita Monovitangi nalele Yaya Monovita Monovita Monovitangi nalele Okituna kisakidi Ela Ngana Okituna kisakidi Ela badometigembola Yaya Monovita Monovita Monovitangi nalele Yaya Monovita Monovita Monovitangi nalele Balonge, Kembo, balonge, Kembo, alelo, moto, famu, moto tia, ya balongo fumu kimbangu, ezalaka epa na biso. pasi ngai, Vita na mona bino baindo bosani pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani Oh nzoto yo esika na moto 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 pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. Oh pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. Oh nzoto yo esika na moto nzoto yo batumba na moto nzoto yo esika na moto nzoto yo Esika na Oh nzoto yo batumba na mona na moto yo esika na moto nzoto yo esika na moto nzoto yo Esika na moto. Oh pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. Oh pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino. Oh, pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. pasi ngai vita na mona bino baindo bobosani. Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino. Oh, nzoto yo esika na Balonge, moto alelo, Moto, famu, moto tia, balongo fumu kimbangu, ezalaka epa na biso. ntango bozoyeba ndenge oza bino moko ozela pasi ngai vita namona bino baindo bobosani pasi ngai vita namona bino baindo bobosani. Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino. Eh, ngai vita ngai vita ndeko na bino. nzoto yo Esika na moto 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 bompasi Ngai Vita namona bino baindo bobosani bompasi Ngai vita namona bino baindo bobosani. Ngai vita, ngai vita, na bino. Ngai vita, ngai vita, ndeko na bino. Nzoto oyo esika na moto, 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 nzoto oyo batumba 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 na moto. Kembo, kembo, moto, moto tia ezalaka epa na biso, ezalaka epa na biso. Tikali na nzembo moko ya nzembo moko ya eza mokolo ya Balongo Kembo, balongo Kembo. Mwanzako mokakana. Nzembo tobandaki koyemba ira ndeko euti koluka ya okani yango te. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Nasalaki eloko te, natumbi ngai mobimba. Nasalaki eloko te, batumbi ngai mobimba. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Bayindo bolingana, bayindo bososana, bayindo bolingana, bayindo botosana. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Nasalaki eloko te, batumbi ngai mobimba. Nasalaki eloko te, batumbi ngai mobimba. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Atumbi ngai mobimba na mwana na mokongo. Batumbi ngai mobimba na mwana na mokongo. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Ngai kipa. Mawa, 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 ngai kipa. Balongo Kembo, balongo kembo, alilo moto, famu. Fufamu. Moto tia. Ya walongo fumu kimbangu e. Ezalaka epa na biso. Ya tia twa lulendu ya kimpa vita e. Ezalaka epa na biso. Ya tia twa lulendu ya kimpa vita e. Ezalaka epa na biso. Ya tia twa lulendu ya kimpa vita e. Ezalaka epa na biso. Matondo mingi na biso batata baninga bilenge mbasi ebongo bana wapi mokolo ya lelo benga lozalaki na milulu ya lelo ya bokundoli lisusu bozongi ya kimpavita balongo te eza bongo na ntina makasi bayindo kosangana na mokolo ya lelo mpo na kotemoigne to kolakisa kohonore memoire ya elenge mama elenge yaya elombe oyo abangaki moto te kasi andimaki ete nzoto na ye ekende na mbeka kasi bosolo ya tata mokeli etikala biso bayi Bayindo. mpo na kongo akomi na lokumu solo. Ingeta. Tobeteli ya kipata solo. Balongo nke. Kembo. Balongo nke. Kembo. Balelo. Moto. Fufamu. Moto tia. Ya balongo fumu kimbangu. Ezalaka epa na biso. Ese muzulu. Ese bantoto. Ese bantoto. Ese muzulu. Nzelele. Maridilona. Bana mabanga. Tokopasola nzela. Timola mpuku. Na maboko. Biso banzelele. Tokotelemisa kisama, tokosenga lisalisi na moto te. Biso banzelele. Tokotelemisa kisama, tokosenga lisalisi na moto Biso te. banzelele. Tokotelemisa kisama, tokosenga lisalisi na moto te. Bongo. Ingeta. Ingeta. Lisolo ya mosala oyo biso moko. Mbeka ya motoki, mbeka ya présence. Bafutika bongo toyambolaka. Bongo. Ingeta. Mpe bambeba nyonso biso bayanoli ya yambo. Balongo te. Kembo. Balongo te. Kembo. Noma, moto elingeka. Tata ke otileki ezala a otile otiti nakanisa lumière Eza bien. yaki bamonani Ingeta. na mobimba na bango Ingeta. na 300 bango Ingeta. na balongo ke Kembo. balongo ke Kembo. andelo Moto. fufamu Moto tia. balongo fumuki mbango Ezalaka epa na biso. yatiaka lolendo yaki bavita Ezalaka epa na biso. Ezalaki bongo mokolo ya mawa na bileko ya ebandeli kasi na bileko ya bokoli eza bongo feti elongo ya Kimpa Vi Kimpa Vita. Apesaki biso baso bayi Bayindo. bongo. Ingeta. Yango eza mokolo na esi mpona kituka bazala mpande teleki na mokabona. Bika twasonga-songa twasala Kisalo mukati kya pova insiku ya tata wa mutulendo. Mpona kituka bazala mpande teleki na mokabona. Bika twasonga zola twasala kisalo mukati kya mpova misiku ya tata wa mutulendo. Balongo ke. Kembo. Balongo ke. Kembo. Du. Moto. Fum. Moto tia. Yatoka bilenge ya Kimpa Vita e. Ezalaka epa na biso e. Mpona kituka bazala mpande teleki na mokabona. Bika twasonga zola twasala kisalo mukati kya mpova misiku ya tata wa mutulendo. Balongo ke. Kembo. Totombelaki boye bolamu na biso banso, totombeli lisusu na biso banso boye bolamu na kombo ya bango esengo na moyoki te mokokisi bongo. Ingeta. Makoki ezosala mosala, présence physique mpe eza na ntina ya kosala mpe mosala oyo ya bayoki bongo. Ingeta. Matondo mingi banso toyanolaka mpe eza na ntina eza bongo na ti Na ntina. Ke. Kembo. Eloko na manaka bakala na lisisi mayenga tobengi lete ezalaki bongo mamisato tobengango bongo mayenga po epermettre bainvitation oyo epesamaki bandeko bayinde bongo bayambela bongo. Ingeta. Boye tokobalisa yango na bayeba te na Eteni ya bapaya kotanga nanu Bible na ignorance te, kasi na esprit éveillé oyo biso tobwakaka liso na Biblia balobi te. Ezalaki na moto moko asalaki bongo bwatu na ye, azwaki mpe etinda ya Nzambe na bango Yawe, ayebisi ye bongo na ba danger à venir ezoya, yo bongo tonga bwa bwatu na nkombo ya Noe. Toyebi histoire na biso banso. Ingeta. Kasi na mateya maye ezalaki kokoso ezala accepte na population na ye na nkango na ye bongo. Ingeta. Ntango ntango ekokaki, bapesi motindo akanga mpe tomonaki oyo eyaki na nsima. Atako histoire yango tokotalaka yango na miso pene ya nsi ekobalanaka te, kasi tomeka yango lokola ndakisa. Balobi te makambo oyo ekosukaka kaka te kolobaka toteyaka. Il y a un temps pour tout. Bongo Ingeta. baye balopoto baloba ntango na ntango eza na makambo na yango, makambo na makambo ya na ntango na ya Na yango. ntango ya kobendela, ya kokoko, ya koteya ezali ntango mpe ezali ke a donc tomoni awa bilei oyo balambaki ekomi pene balia wana toza kosala vision na babombe nucléaire nanga naboya nanga nandima suka na yango conflit mondial ya babombe nucléaire suka na yango se kobe Kobeta. ekobeta wana elobaki mokili ya molimo na mbala ya yambo na nzela ya misoni ya nzila fumukusu kiambo nzala kwanda nango Nangola. aza kokokola aza kobelela koloba ete bomilengela bino bana ya kokonzala mpanda na kokinambo na mabela bapaya po epai tozokende lokola espoir elikia ya moto moyindo oyo aza identité primitive ya tata mokili akangami sur plan mental, sur plan spirit na ye ekangami na ata aza kolia komela kosala rêve na ye d'aller en Europe. Tous les Africains sans exception ils rêvent d'aller en Europe, En Europe. Sauf bakarare bakarare bazangi te bamisolo ya nzela, bazangi te ba Ibrahim Traoré, et bazangi te banganga Ngunza mpe mais une grande majorité ata azokamba ata aza wapi, il faut kaka aluka amona mikili ya bapaya, amona poto bongo Ingeta. elikya na ye nyonso kondima na ye efandi kobonga na ye azomona wana mikili ya bapaya na poto bongo. Ingeta. Wana tomona bongo États-Unis, Canada, Europe mpe l'Équateur libandaka ya continent na biso Afrique eza ndoto ya bato ebele mpo sikoyo mabanzo wana ekufa na baye esengeli bongo physique ya l'Occident tata mokili anyefula yango. Na ndenge nini akonyefula yango? Akosuscite kaka kanda kati na bango, incompréhension kati na bango, ndenge deja bakomi na artificialisation, l'intelligence artificielle, bakomi comparablement tobalisa kaka lokola na Bible yango balobaka basala basalaka eloko moko oyo ekabolaka bango, tour de Babel oyo balingaki basala soki bakende mwana Yawe likolo, soki bakende wapi, oyo ekweyaka yango na force ya nature na mopepe. Balobi ete bamwanganaka kaka bankota mpe bana bato kabanelaka wana wana selon Bible balongo te. Nkembo. Déjà lolenge batombwami bakomi ya au point, bakomi ya na sommet ya montagne po esi basali déjà mutu clonage, esi basali bazwi botata na bomama à part batia yango na couveuse eboti mpe motu mais sans intelligence humaine. Basali mpango na banyama esi basali nyonso mpe bakomi na intelligence artificielle oyo bazwa même mémoire ya moto aza kotranspose yango na robot. Yango nde ekopanza bango elembo na bango na bongo visible awa na eteni ya biso tofandi. Balongi te, epesa bongo spécial ya Kimpa-Vita na lolenge na yango ya mibale mpe ya mosolo. Balongi te, tomitangelaka lokasa oyo toza nango ebeti bomoi ya Kimpa-Vita, elakisi biso kobanda ya Kimpa mpe okende kosukisa na ye na mosolo mission ya Kimpa. Balongi te, tobombelaka yango bana bayi, topesaka yango ntango nyonso toza na kosangana kaka ye na bola osekapele nango oza nango tata Ndombasi, oza nango tata Nani mpe baza nango te, oza nango, oza nango te tata Motiambu mpe baza nango te, oza nango tata Mbambi. Opesi tata Ndombasi nyonso misato bakaboli na ndongo, bapesi basusu oyo baza na kosenga, okopesa yango mingi na nsima kosangana na biso. Balongo nke elobeli bomoi ebandi na yaki kotanga te. Balongo nke, tokofungola yango nsima, topesi yango atika symbolique koloba ete epesamelaki biso mpona misolo ya nzela biso mpe ntango na ntango. Bongo eza na kosangani ya balongo ya mokolo ya Machua, tokabolaka balokasa yango mpe na mokolo ya tokabola balongo mpe. Donc toza bongo en quelque sorte kolonga bongo na nga na ngambu, kolonga bongo na ngambu. Balongo te, eza na mokolo ya feti, mokolo ya biso tosimba malamu oyo tozoloba mpenza makasi malamu mingi. États-Unis aza nanu pays oyo nation référentielle oyo baza kose référer na nation wana, puissance ananu na sommet na ye. Mais tala epai bakabwaneli Trump na Elon Musk, bazaki kosangana. Nzoka eteni deja ya Kibatomba kozonga nzela abelaki deja kokabwana na bango ya loposo pembe. Balongo te, tolobaki yango, baverbe nyonso mpe ezalaki conjugué na Afrique, ekozala mpe conjugué na mikili ya bapaya. Bongo toloba bongo, conjugaison ya division na biso na Afrique ekolanda mpe bango awa na baimpayement mpe kokoma. Bato bandima yango te, mekoko na kozanga litiliki ekokoma kokoloke bato, ekokoma na mikili ya bapaya na ti soki oéquilibré yango, déséquilibré yango, ekozongiselo kaka ndenge yo olonaki. Bongo oloni machacha, okopekola mpe kaka macha. Eza bongo te? Bazalaki malamu, me nini esali bango bakabwa? Bokasi ngo bazomaîtriser ezali. Donc technologie, intelligence ekabwani na politique, ebake kutu plus loin, plus loin. Eza te oyo eza kolanda makalo bilembo ya Biblia. Bango batia basu monoko moko te, Trump na Elon Musk basu monoko moko. Baza bato, mais baza bato oyo baza kosymboliser quelque chose. Kozala ya bato wana balobi tour de Babel ese mwana kaka bakopanzana kaka. Ayebisi ye ke il faut bacréer troisième partie, aza prêt ya kotia fortune po batenir en échec baparti ya barépublique ya démocrate, bacréer troisième partie. Tala force ya moto wana auti Afrique, mais aye koimposer na États-Unis troisième partie oyo ezalaki na bapère fondateur. Likambo to likambo? Likambo. Soki baza na deuxième guerre mondiale, triangle emati po ekita mpe ekangama bongo troisième partie, troisième guerre mondiale. Balongo te, tata. Tata moke alobaka bongo na kilo na nati elobaka. Acte nyonso ezalaka fruit ya hasard, il faut kotanga yango. Il faut kotanga yango. Alobi loi budgétaire oyo bazo vote eza bongo kao. Etats-Unis na soubassement ya bandimi 1000 milliards ya dette mpo bafinanse bakofuta yango ndenge. Donc peuple américain faut afuta mbongo wana. Akokoma lobi le plus malheureux. Soki Congo azwi mokambi oyo akoya na koyini makasi, bien que secteur minier soki interdit exportation koraffine yango libanda monde ekoyi malongo te. Congo eza kolimante monde mondial lelo bamasasi nde toteya awa baministre ezobeta baministre eza kobe kobeta masasi ezobeta ravitaillement wana ya grande chaîne yango ya grande quantité ezaka na mboka na yo Congo. Donc Congo il faut elongwa nani ya bacongolais na sens ete il faut unité africaine comme ya bayindo ba banso, kasi bayindo yango il faut ligne moko ezala ya balongo fumukimba kimbangu na ligne de conduite, il faut ligne ezala oyo oye koyingela okoki te kozala franc maçon mutu ya Roland Dalo soki ya l'église mpe ya kokamba Kongo ya bakoko ekosalamaka lisusu te. Mbuta Tshilombo aza président ya suka oyo aye na christianisme, aza président ya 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 su ya suka, président ya suka. Fumu Limbanga ko permettre lisusu te ke président akoya azala bongo président chrétien luvunu balongo ke balongo ke lelo famu ya balongo Fumu Kimbangu bana ya koko nzala pana pana koko kiteke na bakoki te banyokwa bana ya bapa baendo pakistanais bakoma na mbongo na Congo, balibanais baoza mbongo na ko na Congo. Tala bacongolais vi na bango, tala bacongolais bazokufa mikila bapa, tala humiliation balonge. Donc conflit wana oyo eza na bango ingeta bazokende kaka bongo etro bazongisela midi ya na américain moko te, motu moko te azwaka subvention koleka ye Elon Musk e azosoumettre ye kutu na Dodge bafouye ye, agence wana efuyaka efuye ye mpo basala noki barepatrie bazongisi na Afrique mboka na ye aza africain, Afrique se bazongisa ye baloke. Parce komona monene ya likambo wana, moto atiaki pake mbongo na élection po afinance yango, il faut bazongisa bongo. Yo africain tozoyebisa bato mpe tozokoba koyebisa bato, toyebi ke bainterprète baza baza kointerprète balongo te. Afali elembo kaka ezala etiama ke mutu moko alobaka makambo, mutu moko azaloba makambo. Tata mokela koloba esika baza 2000 5000 personnes te par rapport ya principe ya nature. Bongo omoni nkolo abotaka ye mokie, bazalaka ba bato mike mpo bankolo banyama makasi baliaka baningania soki baza ebele, kasi déséquilibre ekozala te. Nde atiki banyama oyo baza ba inoffensive babotaka nde be bongo to bongo te. Tata mokeli na kikolo oyo tozali tozala nombre moko diminutif mpo esala ete ngambo elata ebele ya bato mpo bakozanga koyoka biso motindami na misuni ya misuni ya nzela bango misuni ya nzela oyo motindami ya longo Fumukimba Kimbangu mpe ya Kimpa asengaka na bango baparosenga ya biso ya Kimpa Vita nkombo na bango na bali kolobela masanga ya bayindo ezalaki totalement oublié, effacé. Grâce ya lisanga ya Afrika mpana mpango fidila nde tosali makasi bongo totombola ya Kimpa Vita na biso bongo balongo nge epo na bongo nesoni ya nzela azomemte maboko na biso te. Mosala asali eboti emonani balongo te, alingi azongise Afrique. Sikoyo yo moto ozokanisa mpo osombi ndako okomi américain mpo ozwi mokanda. Elon Musk apa azwaki nationalité, azwaki te mokanda na 2002 kaka, na 2022 kaka. Aye ne mpe kala so 2016 alekala te, mais atamboli intelligence ti akomi na sommet. Balongo nke Kembo. Lobi ete soki mopepe ya Afrique, mabele ya Afrique, mai ya Afrique esali Elon Musk oyo azali bongo, yo africain, mpona nini te koconsidérer pouvoir ancestral na yo po mpe etombola biso bayi Bayindo. Po ezalaka na ntina soki oboteli na mabele wana, ozwaka nationalité wana, eza na ntina. Na ntina. Po bambasi ya mabele wana bayambi yo, bana influence sur yo. Yamoni États-Unis aza mobeko oyo nyonso akobotama libanda ya territoire américain, ya libanda ya mabele ya milimo oyo ekundamaka na États-Unis, so abotami libanda wana, donc aza déjà na déjà koperdre soutien ya milimo ya États-Unis. Bazobanga azala na porte ouverte, na porte ndenge kofungama, akoki kotrahir facilement. Et il faut abotama na kati ya mabele ya bakoko na ye po milimo na bango ezingela ye. Balongo ke ata oza mondele, même na consigne na bango, soki mwasi ya ambassadeur aziz batindaki abotama, balongo ke oza na ti Na ntina. Yango biso ntina ezali kutu même kozonga na mokili ya molimo, tobengaka kokufa. Tokoki te kokufa na mabele ya bapaya. Ifo nzoto na biso ekundama na Afrika. Balongo ke epesa so bokasi na nzete mokoyebota. Balongo ke Kembo. Oni makasi na nzete koyaka na se ya nze Na nzete. Efertilisation nzete. Soki banzoto ya bayini po eza banzoto ya Nzambe na biso ezokundama libanda, eza kofertiliser mabele ya liba Ya libanda. Nzoto bakomeli na bango ya kokita, bayebi yango bien. Bakonzi ya États-Unis baya, baprophétie bayokaka biso, bazoyoka biso, bayebi yango bien. Toza moke na nombre, mais toza ebele mpe makasi na moli Na molimo. Partie spirituelle toza makasi, posango oyo moto akokakola yango azali Te. Ya Kimpavita ayaki mpona kobunga ya libota ya bana baye babungaki. E ancien empire Congo ezalaki kaka baempire, ezalaki royaume moko kosymboliser bokonzi ya bayindo mobi Mobimba. Pouvoir ezalaki na Égypte antique. Nde tobaka Égypte wana eengageaki bagénie noir nyonso ya baÉthiopie, ya baNamibe, biso nyonso toyaki engagé bongo na sommet Égypte antique. Balongo te. Kembo. Pouvoir pharaonical wana eyaki koconcentrer bokonzi ya kipevi wana na Afrique centrale. Balongo te. Kembo. Nde conférence de Berlin ekaboli biso. Royaume Congo mpena ezalaki le plus entendu, le plus étendu, ezalaki na monene makasi. Cameroun, partie ya Gabon, omati, ezalaki mpena monene, ezalaki monene. Babatelaki identité ebandeli ya bana bayini ya koko nzala mpana komitela bakoko na biso ya yambo mpo bakoti bayini nyo Nyonso. Nde kobunga na biso bana bayini na mpasi oyo eyelaki biso na 1482, koya ya Diego Cao bongo Barthélémy Dias akutaki na Ghana. Soki Diego Cao azwi, bazalaki bamilitaire, bascro militaire, bacriminel militaire nde bayi kodébarquer na ancien empire Congo. Balongo Kembo. Balongo Kembo. Baye porte ya christianisme Afrique centrale, Congo ya totila ekotisi bibebi yango. Toza kobunda mibebi yango esala mibebi ebima mpe ezobima déjà bongo. Ingeta. Mpo tosengi na bandombolo oyo ya Kipavita akota biso na nzoto mpe na molimo. Balongo mpe bakoko na ko bafulutumbango, tosengi bongo. Ingeta. Ta bango bali kotumba bamboka bapaya yango, basisa kotumba, batumba mpe milimo oyo bango bakumba na Afrika na mboka bayindo bongo. Ingeta. Po eza normal te, mutu Na débat oexplike ye ke christianisme eza importé. Premier fruit nango ebotaki bafruit négatif, exportation ya bavaleur, déportation, bamemi biso esclavagisme, la traite négrière, vente d'hommes. Christianisme azalaki parrain, azalaki na g, azalaki na nzungu ya kofacilite ba administratif belge, portugaise, hollandaise, bakatolike. Ndenge nini sikoyo nyonso kobengama catholique chrétien na religion oyo enyokoli bakoko, oyo esoumettre biso na esclavagisme, oyo ereduit moto lokola bongo ebwele, ekomisi biso banyama, bakoni, bateki, basavant, bagenie, bacréateur africain, bake kotonga mikili ya bapaya, balongo te nde bakooriente mingi bayini bakosala bilanga te. Ezali ndenge tote koloba ete bandako oyo tomonaka ya bikie, tobengaka bandako ya bakoko, eza bandako oyo loposo pembe azalaki na yango, balongo te. Soki na bamusée na bango, bandako na bango bandaki kotonga nde ya bongo, kolala bango ndako étage oyo koko si asalaka déjà na Afrique, bakuta na Afrique bandako étage. Entre lobaki bongo, komona ete na ba inventaire na ba invention bayindo, motu oyo asala ascenseur, motu mwindu, fo ezalaka cerveau wana oyo esalaki bongo bandako étage, nde ye moto akozala inspiré asala bongo élévateur to ascenseur bongo. Balongo ke donc baimpose bandako wana partout na Afrique mpo badélocalize biso ke bakoko basalaka bandako wana lufu. Lufulu. Eza lokuta. Tozalaka malamu nde bazwi architecture na biso, bamemia na mikili na ba na bango. Donc bazwaka africain lokola orange oyo soki bakamoli kamoli, bazalaka na besoin ya mai, poso na bwa. Babwaki. Lelo eza kokoba le babourse ezoya, l'RG oyo basalaka mpo oya États-Unis, babenga yango nini? Développé. Bazwa kaka moyena ozala na diplôme d'état bongo, mais main d'œuvre ezokende, balongo ke. Mais l'heure mpo ye awa oye nde kozanga promis kobuka mokolo. Est ce que mbongo eza facile en États-Unis? Mbongo eza mpasi koleka makasi, balongo te. Wana barisque nyonso, batike na nzela, polisi akanga yo, wana risque ya vie na yo. Mais oyekuti réalité, mais lokola kosukola ya mai ya moto, mwa choco frappa, okangi photo, opesi expression ke tout est bon à l'Occident, balongo te. Nzoka nde lokuta ya loposo pembe eza lovulu bongo, balongo te. Kasi yaki bavita aye mpona kobunga ya bana bayindo. Bosimba biso malamu, alongo te. Yaki bavita azalaki bona, azalaki nanu yambo lipasa wana, biographie malokasi eza, azalaki bongo lipasa na nkombo ya Ntinga. Amoni mokolo na ye na 1684, donc 1684, amoni moto na tata Sava na Nenga Sela nde baboti bayaki bave, balongo te. Na age ya 20 ans nde bazongaki, mwa fièvre ezwaki ye, tobengaka liwa to kozonga mikili, balongo te. Eya na ntina acte wana ate bongo kotanga mai oyo toza kolobela lelo. Eyaka azongi nkombo ya koyekama Kimpa-Vita, ya Kimpa-Vita mpona age ya bolenge nengo ya Kimpa-Vita. Komama mpe ezala kaka koma bapaya bongo na tobengaka nengo to muti ya Kimpa-Vita na nkombo na ye wana. Mayele etumba kaka mvita eza etumba, même na Tshiluba mvita eza kaka etumba, na ekolo mpe mvita eza kaka etumba, balongo ke. Kimpa stratégie, mayele, mayele ndenge ya Kimpa Vita aza kosala bamouvement na nyonso ya na deuxième lecture nango ezoloba e azongi na pongi ya kufa. Abandi mosala na ye na mabalokasa kopesa. Toyeba ete mundele ayebi mpo na koboma bomoi ya nation, so bongo yango bongo koboma bongo mwasi balongoke ye. Mundele aye bongo koboma bongo banengwa, abomi bango, adétruit banengwa, mais le reste etikali banso bakokende kaka kokufa se kokufa, bakufi se baku bakufi, bakokufa na lolenge kani. Lere mundele aye koya adésacraliser, parce que nengwa na biso bani baza bongo sa sacré balongo te. Kembo. Kosembo yango wana, nengo aza sacré, nyonso na ye eza sacré, kati mpe libanda na eza sa sacré. Pamba te bato banso bakoya na mokili, bakolekela, bakofanda na libumu ya ne ya nengo. Bongo bongo te. Ingeta. Balongo te. Kembo. Komundela te mpona bebisa peuple oyo. Ata révolution ekoya, ata bakolamuka, ata vuvame ekoya te, bangunza bakotelama, me tobebisa, toboma nanu bato. Nde abomaki bomama na biso, partie ya bomama na biso nde abomi lokola botata na ngonga moko ekendaka kose ressourcier kolala bomama. Nabomi bomama, leki botata ekoya yango mpe koku ekokufa. Balongo te. Kembo. Balongo te. Kembo. Yango moni wana résultat oyo tozala ngo. Lere aye na mabele ya Afrika, adésacraliser, azwi bareine, basi ya bankumu, oyo esika bankumu bale kokeleza bongo bokasi ya kokambela biso, apesisi bango na bangolongolo, akotisi makila oyo elongo banaki te na kibokonzi. Bakomaki ti kobota bana ya loposo pembe, bamétis. Bajustifie yango ezali Adam na Eve. Mingi mpe eteni ya Angola, tata mwindu, mama mwindu, baboti mwana métis, banormaliser yango. Donc bakei kobotisa basi ya bayini e bakei kotia potopoto ya basi ya bakonzi, basangisi bango na balongo banaki te, balongo te, parce que basi ya bakonzi bayaki ya préparé na kinkimba na etelo initiatique mpo na compatibilité ya kokamba ya bokonzi ya Kongo mpe ya bayindo ba banso. Yango moni bayaki na système ya bamiss première tofi. Toyebi bamiss, oyebi yango, eza invention occidentale, eza bokoko na biso te. Bongo bamwasi pene alati ni amati ni azotambola, bozotala, beteli maboko, bapesi ye baprime. Na suka baponi oyo aza le plus belle, tout ça, tout ça. Invention wana eli koyaka na liboso te, mpe baza koinviter bakonzi baya mpena kotala défilé bamiss. Parce que wana eza bonzambe to eza kosaka? Bosaka. Mais ekomi mpe ezokoma yango, komona etumba yango, bakende na monde arabe, balingi basi batika boka ndenge mwasi arabe alataka, nde alingi yango te. Alingi mpe mwasi ya arabe ye mpe atikala ndenge deja baresisa mwasi africaine, atikala bongo, nyonso etikala po polele, atika kaka bongo. Nzoka eza na impact na société. Obaso bakobima na nzela ya mwa ya mwasi ya nengwa bongo. Ndenge kaka ndenge aza komitika, aza kotambola, soki aza sacré, kodésacraliser baobjet sacré ena baconséquence négative. Bongo balongo Kembo. Tokolaki yambo mpe libebe ezalaki, me nzambe ezalaki te ndenge eza lelo. Ezalaki na mpasi omona bapende. ya bakulutu na biso ya basi mpe bamama na biso bongo. Ingeta. Po pourcentage ya christianisme ezali bongo nanu reduit mike. Mais lokola ba assemblée ekomi ebele, balobi te ete Nzambe atalaka libanda ya bato te, atalaka nde motema. Est ce que eza bosolo? Soki Nzambe atalaka libanda te, alors pasteur pe ateya nde na sous-vêtement? Poni pasteur akoteya na sous-vêtement te? Mais banenga baokende mpenza feti ate na sous-vêtement, atikaka kazaku na mwa kiteni, po eza sous-vêtement elamba ya kati. Balongo te ntango azokende bongo nzela nzela nyonso aza kotika bokiti na na ye. Emoye batata oyo bakokamba ekolo lobi bakamba matomba mikeleve azo permettre ba milimo negative epanza balongo te. Yango okoya komona ete ya Kimpa-Vita mokila molimo na biso a titre symbolique azwi ya Kimpa-Vita age ya bolenge ya 20 ans pour dire que faut nabongisa elenge mwasi ya kiboyindo fakende botama ta na royaume ya Mali to ba royaume mosusu mais lokola libebe ekotaki na ancien empire Congo mpe mokili ya molimo na biso azwi kaka ya Kimpa-Vita botama na ancien empire Congo balonge na age wana nde ya Kimpa-Vita esengeli bongo a titre symbolique akende bongo koboma nzoto wana ya mosuni oyo ya libebi wa wana balongoke polyandrie ndele motu alegalise yango ayina balongoke soza bongo ba polygamie. Polyandrie eza nini? Ingeta. Donc mwasi moko na mibali mi mibale misato mibali le Occident alegalisa yango na ebandeli na bango. Kaye aza bongo mwana ya nyoka, motu nyoka na maloba ya bonyoka, maloba ya ngenge, mwana ya Adam te, mais Adam akonsomaki yango de le part ya Yahweh Nzambe na ba donc balegalize déjà polyandrie oyo eza négatif na libota bayi bayindo balongo te Kembo. Po objet sacré odesacralise yango eya na baconséquence. So ba bikopo oyo eza sacré emelaka bankumu, soki oye kosimba omeli yango libakala ekolanda te Kolanda. Bongo Ingeta. balongo te Kembo. Tala na mboka oyo toza lelo, tata oye okuti nengo afragante ebi na ndako bofutaka yo osala okuti tata soki omenase nengo abengi mbila yo na nengo nani akotika ndako? Est-ce bakosome koliandi te? Balongo ke. Donc d'une manière d'une autre baza kolégaliser koliandi, donc eza négatif na bokoko na bi na biso. Eyaki Bafrika ayaki kotumba nzoto wana oyo boyingi oyo lokoso te babebisaki biso bayi bayindo ekufa yaki Bafrika na biso. Est-ce que bososoli ezali? Est-ce que bososola makambo malamu? Ingeta. Balongo ke. Kembo. Balongo ke. Kembo. Andelo. Moto. Fufamu. Moto tia. Ya balongo fumuki mbangu. Ezala epai na biso. Lumière ekati awa. Moto ya kamera azala kuna. Po mai oyo toza koloba esengeli bongo eyokama na bamama na biso bayindo nyonso. Okoso eza te soki ekoki totiki to avance. Balongo ke. Kembo. Balongo ke. Kembo. Alelo. Moto. Ufamu. Moto tia. Ya balongo fumuki mbangu. Ezala epai na biso. Yango moni koya mikili ya bapaya eza bongo koseprive na tous les dangers. Koya mikili ya bapaya eza kose faire livrer na tous les dangers occidental. Kibotata eza déjà réuni na 50% sur perdre. Ntango ozwi kaka avion oye na mokili ya kusika na frontière ya Afrique 50 mita etiki yango okomi na 50. Nengwa oyo ayaki, mama oyo ayaki deja 50 wana baye kobakisa bango balongo te. Kembo. Botata nde moto ekambaka bomama bongo. Ingeta. Soki bomama ekambi botata ekomi inversion de valeur, ekomi mbeba na tradition na biso baye bongo. Ingeta. Nde okoya komona ete bakumbi ezaleli wana na Afrika mpe etikali pratique na bamama na biso. Yango tolobi boye nde ya kipavite esengeli bongo aboma nzoto wana, pamba te eza nzoto oyo ezwaki corruption, ezwaki bizaleli, ezwaki bongo education occidentale, e yango nde ebandaki bongo kobebisa mokili na biso bayi Bayindo. Po mama nde moto akotondisela biso mokili bongo. Ingeta. Po mama nde moto akotondisela mokili. Po bapesi ye vocation wana ya maternité bongo. Ingeta. Ntango oyo Bible eye eyebisi bato ata masumu ye ekomi motane lokola mola, Nzambe alimbisaka. Nde epai mbeba ezali te, fo toyebisa bamama te Nzambe tata mokeli alimbisaka te. Nzambe alimbisaka te po tata mokeli bongo aza incarne na loi, po loi elimbisaka te, mais loi aza justice, aza juste. Balongo te, omoni nature elobi na biso soki oloni mangu ekola nini, tokolimbisa eza wapi te? Kolimbisa ezali prise de conscience, esalaki mabe na kofuta mabe na ngai, sosoli ezali bayindo batangamaki bongo. Yango moni bamama babanga kosala mabe, po positif na négatif eza bongo tata mokeli ye moko. Balongo te, grande quantité ya positivité babengi yango botata, aza mpe na négativité na ye. Grande quantité ya négativité babengi yango bomama, aza mpe na positivité na ye. Toyebela bongo, balongo te. Même courant plus na moi négatif na positif bongo, yango nde epekisaka lotiliki bongo te. Balongo te, yamoni na biso bayindo to encadraki coutumièrement, traditionnellement bonengwa bomama, batiaki babikili ebele mpona kosécuriser bonengwa. Balongo te, lolenge lo Occident apesi la voie libre na kibomama, nde ekomi mabe ebele na biso oyo toza na identité ya tata mokili. Mpo na bango eza normal, mama na mwana balati mpena basiliki, bake kosukola na piscine, bango na normal kuta bokoko na ba na bango. Po Adam de Eve te nani Adam deja andimaki yango ya kobunga ya Eve. Balongo te, meme mwana moko kuta Abel yango oyo azalaki mwana mpenza ya ye Adam, mwana nyoka Kayen abomaki na ye boye. Me lokola Nzambe yango aza kokonsome mabe, esika aelimine mbuma mabe, balongo te. Biso tozali na bitumbu mosusu, bakokunda mpena mobi mabe yosali soki baetumbu ya lolenge wana, okei na nengwa ya bato oyo aza sacré, kodesacralize ye, yeba te kotata mpena bakotimola libulu, bakundi yo mobi. Donc baekarte mbuma mabe na baboma malamu. Lelo Yawe Nzambe wana oyo bakendaka dimanche kosambela akonzo andimi libebi wana etikala mpe kayango lisu abomi Abel, me apesi ye na biso. Balobi kutu oyo oza koboma Kayen wana, Genèse 4 na 6 okisisi na ba 16, abi oyo koboma Kayen, ngai Yawe Nzambe na kovange combien de fois? Akovange 7 fois. Balongo te, donc pour dire que botika mabe wana eza eza. Donc abateli criminel, abateli moto na makila. Ekaya mpe akendaka azwaka mwasi, abotaka ebana na mpe babotamaka. Balongo te, parceke na Afrique eya lisanga moko oyo ebotami religion nationale, eza bongo babenga bango banudiste, bazali baza te. Me na l'Occident ya na masanga mobimba oyo basanganaka, basanganaka bilamba, baza to baza te. Donc bakobatela ya bango mpe lolenge ebandeli na bango bongo ezaleleli. Balongo te, biso bongo toyebaka ete Mwana akobanda na libumu ya mama, aza kozwa mingi kolia na ye, kopema na ye, kozala na ye mutu akobanda kwa libumu ya ma ya mama. Balongo ke. Kembo. Balongo ke. Kembo. Alelo. Moto. Fufamo. Moto tia. Balongo fufu. Ezalaka epa na biso oyo. Deuxième phase ya biographie na lokasa ezali oyebi na biso yango bafuta bayebi ya bongo te. Ingeta. Balongo te. Kembo. Tokobaka to tokata? Tokobaba. Balongo te. Kembo. Lokola toyebaki ete mwana kofanda na bomama mingi 9 azobénéficie spirituel na physique ya boma. Mama. Totiaki mikili ebele na bomama abatela yango, komona ete batangisaki bomama kobala na virginité na kibosika. Balongo te. Kembo. Ezalaki na ntina toyaki pa abomaki nzoto wana, nzoto oyo asekwaki na nzoto mosusu na bizaleli oyo banengwa baza kocopier l'Occident nanu de la part ya elateli kaka okomona yango kaka esangisi banengwa général bafuta mpe banofutuka bongo. Ingeta. Mona alati soki azokende, okotali oye atala mutu na ye, mpo mutu nde yango nde esika tata mokeli yaki bavita afandaka na commande. Balongo ke. Kembo. Okomona ndenge alingi elamba ekanga ye, babifunda ya sime monana azokende ye moko, amutala kaka si Nsima. Balongo ke. Kembo. Aza komizongisa nsima te ye moko. Ingeta. Balongo ke. Kembo. Otala mutu na otala bongo si. Nsima. Balongo ke. Kembo. Likambo to likambo? Likambo. Tala ndenge nzoto ya mama na biso tikali tikali eyaki bafika akebongo libala na lolenge ya coutume. Ntango tobalaka, tobaka mariage religieuse, eza bongo kobala deux fois to koboma libala ya liboso ya kiboyi kiboyi. To libala eza makambo te oyo tomonaka ebele, eza kaka tata ya nengwa mpe mama ya nengwa, donc babokilo bafandi. Soki boye kaka bino mibale balobi: "Bon, ça va tata, boni mama?" Kasi bango bazwi makoki, bapesa babi bobalani, bobalani mbala moko. Balongo ke. Kembo. Ya molimo akangi, mpo tata motu abokolaki mwana na ye, mama mutu mpe andimaki bacaprices ya mwana na Na ye. ye. So bango kaka bameli masanga to bandimi, basepeli, bobalani. Libala nde yango wa wana. Même kopesa costume eza référentiel ya nde ya mundu, mpona ntango na biso costume, cravate ezalaki te. Ezalaki te, ezalaki nango. Donc nde akotisi makambo na ye na bandenge na ye kaka akotisi yango. Ezalaki donc veut dire parent comprendre que ah, po na logique ezalaka nini? Nengwa moboti azali mama oyo awuti na yo na mbotama, aye na yo na katikati ya kombo. Tata moboti aza bongo tata oyo ya mbotama, ayeni bongo na katikati ya kombo. Balongo te. Yebo. Me nengwa molongani akokoma sikoyo mama na yo oyo azokumbona kozonga mokili ya moli molimo. Mpe tata akomi sikoyo tata lokola mobali, akomi sikoyo tata na yo oyo azokumba yo na kozonga mokili ya moli molimo. Yango biso libala ezalaka bongo éternel. Soki obali, ezalaka mpona kokabwana te. Na lokola mabaku ya bana bato ezobetama, epesaki mpe ouverture ya kosala ndenge ya kokabwana. Mais libala mpona biso, soki okei kaka okei, po déjà banengwa balengelaki bango uta kibombasi kibomwana na ba na bango. Balongo te. Kembo. Ifale nengwa ya lelo oyo yaki bavita yaki kobongisa. Ayeba ete tata mobali na ye aza bongo sikoyo tata na ye. Soki akokoka te kozala na batata mibale, ye mpe akoki te bongo mpe azala na mibali mibale. Tata mpe ayeba akoki te kofinga nengwa moboti na ye. Lolenge moko mpe akoki mpe te koporte bainji ata kanda bafingaka ndengwa molongani na yo te. Soki ofingi ye, odesacralize ye, eza mpe bongo mbeba. Balongo ke parce batata bayebaka mpe bongo, balongo ke toyebaka bongo te. Donc nengwa wana oyo oza na ye asymbolize mama, ndenge ozotosa mama na mama, toloba na langage mama oyo aboti yo to nengwa moboti na yo, lolenge moko respect wana, considération mpe wana okopesa ngo na nengwa molongani na bino. Balongo ke Kembo. Balongo ke Kembo. Mpo eza bongo na bokoko bayebaki bongo yango. Moni moyini abetaka mwasi te, ata mbata wana droit tobeta. Balongo ke wana bokoko na biso. Na lelo eza mpe bongo. Katu. Bongo bafingaka tata. Est-ce banengwa mpe lelo, est-ce eza mpe bongo, bafinga te batata? Oui, ya lelo. Banengwa bazofinga batata na bango? Bazofinga. Bongo mibali mpe bazofinga? Bazofinga. Esika sikoyo tokomi na kiloposo pembe, kasi yango wana balongo ke. Kembo. Soka tata mobali wana areprésente tata mokeli, Nzambe mobimba aza wana. Donc mwasi aza na soumission mpe obéissance ya makasi. Tika mbeba po poso na bona botata nasali mbeba, mais yo koya tolakisa yo leki tata na maye mayele. Omoni lokola négatif yango. Moni eleko moko banengwa bazalaka isolé ntango akomi na période na bango ya komona sanza, toyebaka mpona akoki te même kosimba esika tata kofanda, akoki te kolamba bilenge mpe oyo tata lia bongo. Bongo akomi na ngambu ya bosoto, ake bongo na kibosoto, atika bosoto po azonga bongo mpe peto. Parce na bamoma wana mpe bazala mpe na bamama mosusu, akiluki kaka likambo mpe ye moko kaka motema ye akomi kaka ya kokesana na ezaleli na ye. Balongo te, nde omoni eza na partie nango mpe négatif mpe positif na ezali na biso ya bandeko ya Kasai. Tozwa kaka partie moko nango mabe, lolenge batraitaka banyengo à l'exagération, mais bazofaire comprendre que ngai le seul maître. Omoni bandeko ya Kasai batombola mongo makasi na kibongo ya na partie négatif nango, partie positif na ya na yango. Égalité na ndako ezalaka te, eza te. Tata mokili atie égalité te. Nyama mokili ya molimo fumu kimbangu nde mokonzi alandami. Donc yaki parti te, bandenge moko te na walongo fumu kimbangu, bandenge moko te. Mutema cuwa pe yaki bavita, bandenge moko te. Même na baloyembo omona toklasaka bango par rapport ya lilonga na bango, bandenge moko bongo. Na kati ya ndako kozala ya bango, bapesi botata nde moko mokonzi. Mais na bamibeko nyonso bakoko basalaki, ezalaki na les exceptions. Ezalaki bareine, bana ya bankumu, bango bazalaka basi mibali. Namoni reine ataki kobala, tata wana akoya te, azala bongo roi. Bongo soki roi ake kobala, ne wana ake bala tata mutu moko soki ya famille mene ya se ya suka, soki abali kaka roi, akomi fise ti wa asali nini, amati balongo te. Mais tata yo ozala wana, me basala esukola kaka kutu na baintervention publique, kutu tata kutu komona na kutu te. Balongo te, yo tikala ndako, koma ndako, tikala na bana. Bana baza yo, mais reine biso batikala na bana. Esika makambo ya mboka ezosalama, reine kambo soki aza kokutana na botata, azala kokanisa bongo. Kasi na Grande Bretagne ezala mpe kaka bongo ti. Elizabeth bongo te balongoke Kembo. Ata ye akufi bakotia mobali roi te balongoke bakozwa nde mwana bapesi boko bokonzi yango esali bongo na akani ye baprincipe atani yango logique pratique ya bokoko na bi na biso ye kaka mwasi aye na parité na égalité nde yango eyaki bavita nzoto wana alakisa na comportement wana yango yaki bavita tumbaki mwasi akozala kito mwasi oyo asali soumission to obéissance na botata mais tata yeba ete mama bongo aza na la première ministre okoki te koécarter na gestion okoki te kosala makambo na koécarter ye soki aza na bilembo ya kobatela misolo ya makanisi ya malonga il faut osose ye mpona bolamu ya ba balongoke eyaki bavita ayaki nde mpona kobongisa banengwa po ayebi ete munde abengisaki liboso bane banengwa nde omoni yaki pavita ti akei donc ayaki na sango centralisation ya message na ye vutuka fana pambu vi vibila moyindo nyonso azomeka ya bu abungela donc tobungaki na religion religion oyo eyaki na mateya ebomi tradition mpe culture ebomi bizaleli ya bakoko na bi na biso na bizaleli wana nde eyaki mpafika nde ayaki bongo tozongisa kozongisa bizaleli ya kozala ya bakoko na biso bazalaki ya malo ya malonga balongoke bizaleli wana ekobanda malamu ebandaki malamu na boma na bomama na boningo mpo mwana azobanda koloba nkota oyo mama seni alobaki kolia ne ya yambo aliaki na mutolu ya mama mpe mabele ya ma ya mama donc nyonso mwana kozala aza koparaître ki bomama libo liboso mwana yo koti tosala te expérience eza réalité na popa babiwelewele azobeta mama mwana na yo moko koti ozobeta mama na miso na ye azwi mwa age tala réaction ya mwana bakala na ye akokanga maboko akosala nini akokotela mama na ye balongo nke balongo nke na lelo omoni ke azalaki bomama maka makasi kibonengo elati ye mingi me mwana na yo moko boti soki oke alestre na mama na yabi wana mama keba omona penaki azwi garde donc tata soki omeki pena yebaki matata majali balongo nke eza koloba ebele actuel eza kaka bongo te eza koloba ebele tobongisa nini tobongisa ne tobongisa nini me ndenge akobonga na ntango nini na ntango oyo azwi prise de conscience alongo nke ntango azwi conscience te soki mokili ebebi ezali ngai soki mokili ekobonga ezali mpe nga ngai balongo nke ntango azwi conscience tata okoki te oza mpe na ba outillage te ya kosurveiller mingi ata omeki okokoka mpe te okokoka te même na mosala okosala te viongolo bongo si awa baza baza kosala yango te na ezaleli wana na misala faut tolakisa nengwa ye moko auto prise en charge abatela kibonengwa na na ye kibonengwa po ata osurveiller nengwa okokoka te po oza na makoki te ya surveillance ya nini okokoka te soki abi atromper yo ata abimi te akoki kotromper yo kaka ata oke mosala to osurveillaki kaka eza perte ya ka na ye me nengwa nde azonga kaka na pambuvi baoyo baza physique basala retour physique et retour spirituel bazwa na bizaleli ya bakoko bayeba ete bakoki te baza wana na katikati ya kosire bomoi malonga ya bambasi bango bazomona omonaka ezalaka na eloko moko esalamaka ndenge na zemi soki azalaki na position moko azalaki kofandela tala mingi to mpe wanyasa lokola kotia liboko na litama soki na zemi mwana oyo kuta amoni nango kango pete maza libuma mama. Ti mbasi wana abotami, kofanda mbasi wana te na batango mosusu ekozala nde nini? Ekolanda mpe kaka lolenge nde mama moboti azalaki bongo kofanda ntango ya zemi. Balongo ke raison wana eza spirituel etikalaka. Lere biso bilenge bamama tozoyeba te toza sacre mpo tata alingi mwasi mosusu libanda epesi yo nzela nyongo yo mpo okende na libanda eza mbeba se kozala ezali wana sikoyo olingi orendre yango officiel olingi sikoyo komisa na tenda kongo balongo te nde baza na droit te tata ndike bakende na liba wana te ezali na biso te yango ezaleli wana nzoto wana ya kipavita ayaki kozongisa na mabe balongo te yango te na likoyeba nini tata bonga te libanda fanda osolola soki okosenga Porte efungwama ndeko mwasi aya kobaka makolo kota eza botosi malamu na kati ya nsika balongo te po mabe ezali nengwa azwi libanda me koko so eza soki tata azwi libanda soki ase conforme na mibeko oyo siko etangisi oyo bakoko batikela bi biso po leki mpavta ayeka kozongisa oyo ezalaki na bokoko balongo te oyo mondele aprikotaki abebisaki Toyeba ete ntango mama abimi libanda, abimi libanda, a triche, ake bongo kozwa mipepe mabe, akumbi yango na kati ya nda. Soki bana vie eza malonga te, mama azali ndoki ya ya ndoki ya yambo mpo ye aza nzungu nzungu asalise bakolambelaka yango te tata kosa akoki mpe kokende libanda lokola aza mofinuku ana influence makasi mingi te me ndenge ana influence oyo aza nzungu kolia azolamba bilei na ye elataka kibonengwa nde nyonso ya uti osala libanda mpe elataka bongo kibomba kibombasi elataka mpe bongo bana balongo te naomona bana mosusu baza ba moins intelligent Makambo azosala etali na age eza mpena ko correspondre te, il faut apusana mpo mayele ekozolanda na mayele mayele. Yamoni Mfumu Kimba eh, ya Kimpa Vita seka abota Mfumu Kimbangu, mwana oyo abotaki nkembo ya nze ya nzenza mpo asalaki na, na pirete na makila oyo elongobanaki, ezwaki nanu makila ya libanda te, ezalaki na ezalaki na tala yango ya pirete ya kibopeto nango nde eperemetaka milimo makasi ya mayele ya bwani ya bokasi eya kobotama na makila wa wana mpo compatibilité eza me ya minengo abebisi makila na ye ezopesa soki botata oyo baza na ye aza na peto soki milimo eya milimo wana ekoya mais ekozwa difficulté na applicabilité ya don oyo bango baza nango omona kaka faiblesse ezali soki tata aza su na vie ya viongolo viongo yamonaka salite babenga yango salite wana esalaka boti mwana mosusu aveugle likolo ya ya information epesaka meme physique ezala malonga te parce que ekuti boso ezoki Hasard eza te. Bakoloba na leta po esi oleki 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 koleka okei kolimbisi kosala lolenge botata na mama na kolongobana te. Or derrière eloko nyonso molimo ozalaka lokola yo ozosala tricherie osala ekobo parce que molimo nini ekoya wana ya pete oto ya mbindo molimo ya mbindo parce que milimo sikoyo eye efandaka na maki na makila lokola botata olimbisi mpe mai ya botata eye efandi na nzoto ya bomama ekomi na makila ezotambola mwana oboti bana mosusu ezali mpena vi ya tata te ya mama te mosusu ezali ya na ya nani ndenge ayebeleka eyaki mpavita nzoto wana nde ayaki batumba yango na mo eske bososoli eza balongo te tozoteya mpo na kobongwa na biso banengwa mpe kobonga na biso batata mpe ya bayi na mokili mobi tokobonga na automatisme te na tikotaki te tokobonga na komettre siko en pratique balongo te lelo eza mokolo ya feti kasi na mpe libaku banengwa bayoka Tolobaki de ebandeli, na ngambo mosusu Ngunza azalaka na mwasi te, aza na mwana te, mama te, tata te, aza kaka ngu Ngunza. Moment oyo. Soki bosemba koloba esengeli bokunza lo aloba mpo na kobatela mabota ya bana na bato balongo ke tozokwama mitalelo oyo bato biso bana bazobotama na bayindo bana somo ta koketa motu loboko mwana obotami na quartier aboti aboti me tala degre ya kuluna eza na mboka wana parce que shege na shege bazobota tokoti mpe bashege bazobota Siko bana wana bakozala na quelle moralité na mpeve nini ekonime bana wana balongo ke mpeve nini ekolata bana bongo mpeve ya nini siko bashege yango bango wana baoke mosala mokolo bashaye bandeko mpe baza na vie normale komela masanga bakendaka su na babasi su ya bongo ya bacheke babenga banso bakata rouge bakendaka su bongo donc dire makila ndenge ebebeleli ya kosakana te tozokoma na mpasi meme opesaka motu mbongo abandaka commerce na ye ata opesi ye lokuta parce que milimo mabe elati bato na makila mingi balongo te ya moto oyo mokonzi ya ntina kobele na moto ya kiba ezikisa milimo mabe oyo eza na kati ya makila na biso balongo te bato wana base ya echec et non evolution ya bana biso bamama toyebela yango mpenza koloba e toyeba boye batata soki ndenge abimi libanda e aza na droit ya kolimbisa ye na bokoko balimbisaki yango mpo akotisi molimo mopaya na kati ya libota te kaka ke kosangana nzoto na tata mosusu aye na kati ala kati ya libala e balimbisaka kuta bokoko na bi mais eza lolenge ya libongisi nango eza facile te wana bapesi yango priorité ya divorce ndenge moko ayebi asali bongo akoki kotuka so na ndako te ye moko azwi yango kaka te mpo abatela vie ya bana wana lolenge aye kokota makolo so na ndako ata asukoli kuna ndenge aye kati makolo na ndako alambeli kaka bana asimbi bana asolisi bana akomi responsable evolution ya bana esenga sikoyo parti ya botata bokasi ekebebisa makambo ebele ya botata ekobeba me motuka ozosomba ekobeba misala ekobeba te boza 100 bokolonga bato mibale yo kozala mibale wa wana ekolanda yo makasi donc ozofuta ozofuta ozobunda ozobunda me ndenge mpenza osala mpe kotata wana defa ye nde Elon Musk na biso ya lobi akoevolue ndenge nini alo moke kembo akoevolue ndenge nini akoevolue mpo na responsabilité ya kotangisa bana kimoseka virginité eza kopermettre milimo mayele bagenie basavant babo balongo moke opermettre bato ya biso mikila molimo baya bokobotama bongo bango baza conscient baotala menga oyo elongo bani te nde milimo mingi ezoya milimo mabe yango tola difficulté leo toza nango moto osala eloko te inyo kaka ya pa ya pamba kaka inyo kaka milimo mabe kasi balongo moke Lelo kutu ekomi lisusu kutu ndenge azomela masanga o po esukola mwana donc bako bamelaka masanga te bana te escole primis local kuka mais eza baentreprise ya mindele milio mabe ezalaka wana mwasi na nsima azomela masanga ndenge soki aza ndenge azwi sango te mai ekokata na sikoyo ya ya masanga eza normal te nde bakosi batie lokuta na kati ye esukolaka mwana te eza bongo te balongo te deja mwana bamela alcool na nzela mama ata abimi ata bozoteya ye ata avutuki alcool ya mbasi wana aza na maki na makila pasi freinage ya mosala oyo yango oyo wana difficulté na tata mokele ya bonzambe ezongeli biso boyaki pa vita bofungoki mba ezongi to na difficulté ya nkango po nkango wana eza meli ya masango mama mama kuta aza kobanga na ye sanga te abanga susu te ke tibau e lokuta ekomi mode vie ya bato bongo ndenge oyo azotriche aza na bosolo to azalaka kovivre na lokuta eza makila mpasi nalikama kokosa te pakosa donc eza na makila. Toa na pasi to moninga alekisa biso mingi. Balongo ke ya Kimpa Vita ye akokaki nde koechappe na moto ya Kimpa. Bala na makoki wana ya kopumbwa, bala na makoki wana ya Kimpa. Otanga azoya kosala libongisi baroi bapesa batitre bilemba na bango ya bokonzi na Kongo ya Bula na Kongo ya Kimbangu, bakonzi mibale wana bapesa batitre na bango ya bokonzi. Nde azokenda ba palais royal, balobi mopepe efungolele porte, balobi wa bokasi ya ndenge nini ya Kimpa azokota na porte, porte efungwani, balobi va mopepe pene ya mafuta yo nde makoki ya kokoka. Mama mafuta ayaki likolo kosala mosala kotia bilenge, eyaki bavita alamuki na première liwa, abi kipa na ndako ozela yo oza na makoki, ayaki moins âgé 20 ans, abi te oza na makoki yo nde kende akina moko ayaki kobongisa bilenge ya Kongo mpe Afrika mobi mobimba. Balongo te nde bongo esengelaki ya Kimpa Vita à titre symbolique nzoto wana oyo biso tobebisaki, oyo baninga babebisaki na kotambola nango na kobuka mibeko bako ya bakoko, nde ya Kimpa Vita azwaki banzoto wana nyonso ya biso bilenge ya femme, ya biso bilenge basi ya Kongo mpe bilenge ya Afrika mpe ya mokili mobimba. Nde azwaki nzoto wana, akendaki nango ine ine le 2 juillet kotika yango etumbama na mo na moto. Kotika nzoto wana etumbama na mo na moto. Ya Kimpa Vita azwaki banzoto wana oyo elongo banaki te, akendaki na nzoto wana etumbama ezikisama na mo na moto. Donc Bernard Dagalo na Lorenzo Dalla Luca bango bakanisaki baosala mafungo mpo baéliminer ya Kimpa. Nzoka ya Kimpa mayele ya etumba amoni ete te baleki babebi mingi, mateya ya kimondele ebebisi baleki mingi, bandeko basi. Nde azalaki na stratégie po apesa nzoto yango sikoyo etumbama mpo banema bazwa sikoyo nzoto ya si ya sika. Balongo nke Kembo. Balongo nke Kembo. Ososoli ezali Ingeta. Nde ya Kimpa Vita abangaki moto soki moke ye Te. Abangaki o biso moko na kolamba, soki moto mafuta kaka likalungu kaka oyo nani moto abeti, soki otuta yo, tala ndenge tokimaka. Sikoyo moto yango moko ezopela. Eyaki bamonaki baleki na ye oyo bakosala Kongo ya lobi mpe Afrike ya lobi, bato wana bakolekaka na nzela ya bama ya bamama ya banene babongo. Eyaki bavita akendaki kotumbisa nzoto wana. Balongo ke Kembo. Soki eza bongo, baso kobetela te. Balongo ke Kembo. Balongo ke Kembo. Mandelo Moto. Famu Moto tia. Balongo fumuki mbangu ye. Ezalaka epa na biso e. Biso banengo bato engage, banengo oyo baza na esika tozikisi nzoto wana ya libebi na mokolo ya lelo ndenge ya Kimpa azikisaki bongo. Ingeta. Balongo ke Kembo. Balongo ke Kembo. Biso baleta ya Kimpa tozikisi ezaleli wana ya mondele bakumbelaki biso malebeji ndenge ya Kimpa azikisaki bongo. Ingeta. Biso bilenge basi, bamama, ndenge nzoto ya Kimpa etumbamaki, tozwi bongo nzoto ya sika ya kati oyo eza nzoto ya sika na simono anza bongo. Ingeta. Soki ezali bongo, bokasi ya Kimpa nzoto wana elata biso, tobeti maboko makasi mpe bakende.